O ngai Mabunde nakoya te. O Tango Mamba akoya te. Oya. Oya te. Oya te. Biso nyonso alake. Et même on demandait le divorce. Voilà. Ils verront qu'ils supportent. Comme ils se sont absentés aujourd'hui, qu'ils sachent s'ils convoquent leur plénière là de fantaisie, nous serons là pour les empêcher. Kala ezalaki ata moto abomi yo, asaleli yo mabe, ekei kaka bongo, aye ofunda ye eza te. Mais lelo tosepeli ndenge Nzambe atindeli biso Félix, aza lokola Moïse aye kobimisa biso na Egypte. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Emergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakwikila par rapport à Évangile. Bazoom yo te, question yo te, zoom oza mosika. Zoom ya mosika, toujours yo. Lelo mpona prestation ya serment ya bajuge na biso oyo président de la République awutaki konommer na mois de juillet. Alors lelo lokola eza jour oyo bango bazoprêter serment, yango wana peuple congolais aye pour que toassiste bango. Lokola balobi ke non, ils vont prêter le serment à la nation devant le président de la République, yango wana bozomona présence na biso awa eza ya esengo pour que justice ezongi lelo na maboko ya peuple congolais. Fatshi. Fatshi asali biso cadeau, azwi pouvoir na biso. Tobandaki koluka pouvoir ya peuple, azongiseli biso esengo. Yango wana toza nango lelo. Eza peuple congolais nde aza awa, eza likambo ya UDPS te, parce que ntango peuple congolais azobunda mpona indépendance ya justice, c'était le peuple congolais dans son entièreté. Alors ezalaki likambo ya parti politique te. Yango wana, lokola peuple ase décidé que non, il faut tokoma na likambo ntina suka, yango wana présence na biso eza awa mpona koaccompagner vision ya mwana mboka. Oyo nyonso akotelemela vision ya Fatshi akokutana na biso liboso, akokutana na mobimba ya peuple congolais liboso na ye. Tokobarrer bango nzela. Campagne na bango nyonso bazosala na maye, pouvoir justice indépendante, pouvoir ezongi na maboko ya peuple. Parce que mokonzi ya mboka na moment oyo azwi pouvoir oyo, pouvoir judiciaire, azongisi na maboko ya justice, e justice ezala indépendant. Justice ezokodépendre pa na bato mokili, pa le camp politique moko te, mais justice edépendre na justice ya mboka, car la justice élève une nation. C'est pour cela peuple, biso peuple, lokola parlement oyo ezalaka parlement ya peuple congolais, yango moni peuple baye ebele, baye kopesa koaccompagner mokonzi ya mboka na son vision ekokisama, ezala accompli, parce que tozalaki mokonzi ya mboka pour que justice ezala justice moko équitable et uniforme, et non justice ezala kaka mpona bapauvre e bagrand to oyo batombama bazala ono te telekisa kuna. Non, toboyi wana. Alors justice nde siko nde akotombola mokonzi, parce que justice yango nde eza moboko ya mboka. Soki justice eza malamu te, alors mboka ekotambola te. Lokola bango bazoboya justice esala mosala yango, alors justice siko akos'emparer na bango mpe na peuple congolais, mpo tovotaki mokonzi ya mboka mpo abongisa bambeba oyo esalama na mboka oyo. Alors bambeba wana eza nini? Baboma, bayiba, batumba. Faut justice arecadrer makambo wana. Yango omoni awa lelo makambo eyindi. E lelo eza journée moko historique et que le monde va voir que peuple congolais aza nsima ya Tshisekedi. Oyebisaki Mabunda, yo ata oye te, toza na posa te, toza na posa ya chef de l'État ye moko aya nommer bato na biso, bakangela biso badéputés, bakangela biso badéputés. Toza na posa bakanga badéputés, balekisi nde buzoba. Tosala boye, biso badéputés, tosala boye, biso badéputés. Bakomi kofinga biso, biso totanga te, ça va, biso totanga te, bango nde batanga. Bato baza parlement, biso nyonso lelo toza na parlement, toyei kosoutenir chef de l'État. Biso te, baya baya te, etali biso te. Les décisions normales des juges, des trois juges. Les FCC ont démontré noir sur blanc qu'ils sont contre l'évolution du Congo. Mais nous leur disons tout simplement qu'ils supportent ce qui arrivera. Nous leur disons que le chien aboie, la caravane passe. Le chien aboie, la caravane passe. Donc on est là avec tout le peuple congolais. On en a marre des blocages des gens de FCC. Les juges vont prêter serment et l'état de droit sera fonctionnel. Donc ils ont peur de la justice parce qu'ils savent très bien qu'ils ont fait beaucoup des abus sur le plan économique, social et politique. Vous verrez comment les choses vont aller. Les choses vont aller parce que Fatshi est déterminé. Fatshi, c'est un diplomate qui fait le travail dans un esprit apaisé. Ils se sont coincés eux-mêmes. Ils verront maintenant. Ils vont précipiter le départ de Kabila. L'Assemblée nationale sera dissoute. Le président va nous amener aux élections anticipées. Quand j'avais dit que le mariage FCC CACH, c'est un mariage de démons. Plus un mariage d'un démon. Personne ne m'avait cru. Vous voyez aujourd'hui, eux-mêmes ont demandé le divorce. Voilà. Ils verront qu'ils supportent. Comme ils se sont absentés aujourd'hui, qu'ils sachent s'ils convoquent leur plénière là de fantaisie, nous serons là pour les empêcher. Voilà. Majoritaire, mais badéputé oyo bakozala awa lelo bazosala parti ya badéputé ya Assemblée nationale. Basénateur oyo bakozala awa lelo bazosala parti ya Sénat. Du tomoni te mabe oyo mokonzi ya mboka asali po tolobake mokonzi ya mboka a violé constitution. Voilà un peu ce que nous pouvons dire en bref. Donc mokonzi ya mboka a violé loi moko te. Loi organique oyo ezoporte organisation ya Cour constitutionnelle ezali respecté, parce que lelo badéputé bakozala awa, basénateur bakozala awa, bureau ya Conseil supérieur ya magistrature ekozala awa. Mpe biso bapeuple toye, toza ebele, toye kotia maboko na vision ya mokonzi ya mboka oyo ya korebâtir un Congo fort, un Congo oyo babengi état de droit, oyo motu nyonso akozala na droit na ye. Merci. Toluka ba occasion boyika eyaka te, esali nini? Eta maboko, beta. Lelo eza match nini? Après prestation serment ya trois juges ya Cour constitutionnelle, simba motema to lelo bocomprendre boy. Banani babomi coalition? Banani babomi coalition? Lelo coalition abu babu, beta maboko, esengo. Lelo ezali événement historique. Lelo ezali après élection, peuple congolais alobi Félix Tshisekedi azokoka te. Bamosusu bapesi ye pate, bapesi bakombo ebe, mais Fatshi avandi silencieux, alobi te bovande, bokoyoka nini. Abandi kotravaille, akei atravaille, atravaille, atravaille. Fatshi Fatshi, bakoyoka nini? Leo ndele bakoyoka nini? Banani babomi coalition? Banani babomi coalition? Abu lelo historique, toluka occasion ya boyika. Samba Congo ayebaki un jour, le 21, un certain mercredi, peuple congolais kozala libéré, alibéré. Yo meka, yaka na yaka, omeka tere yango, nzela yango oyo ande. Bango wana wana bandenge. Sisi baloka nini? Sisi baloka nini? Lelo bokozala calme awa. Lelo bino nyonso bokozela awa. Après prestation serment, Fatshi akobima libanda awa. Ntango azobima libanda awa, akoprésente les trois juges ya cour nini? Palais oyo eza ya Janine Mabunda, eza ya Tambo Mamba, ya koko na bango, ya mama na bango. Ngai moko na remplace Tambo Mwamba alime. Lelo ezali monde mobimba bakomona déjà ke qui est Fatshi, quelle sagesse Fatshi a joué boro oyo. C'est historique. Tozalaki kozela baetata tika na yo. Deja boyika eyaka te esali nini? Lelo eza final. Fatshi alobi boye, la coalition existe, mais mbongo bokovivre na coalition, bokosutela coalition, basutela coalition te. Nalobi boye, tolobaki ke un jour le pays sera libéré. Mokolo yango eyaka te, esali nini? Fatshi alobi boye, totravaille ensemble. FCC bakei na bareunion ya butu butu, mais Fatshi abandaki kozela avant asala yango. Il faut changer d'abord moral ya bapolicier, moral ya bamilitaire FARDC, entre autres JR. Mais bayebaki te ke ya Gilbert Kankondi, Kankondi wetu aza mwasi na mobali na nyesi bakabonaka. Baregrete mati nini l'UDPS abeti biso, bokoyokola politique boya na ide. C'est historique ce que vous êtes en train de faire na moment oyo. Tozali sur satellite, makambo tozosala sikoyo andire monde mobimba. Trump avandi, alobi te is good, is good. Yoka, lelo événement oyo, c'est la toute première fois tozali koluka tozwa occasion oyo. Lokola Fatshi alobi totravaille ensemble, mais ayebaki ke FCC bakolinga toke to évolue te. Bamilibisaka na bosisi, basali nini yango oyo? O ngai mabunde nakoya te, o Tambo Mwamba akoya te, oya oya te, biso nyonso alake tosala ezoni bientôt okoyoka. Mais avant Fatshi aleka likolo mpona kocontrole contrôle hélicoptère awa d'abord, nalobi boye, barwandais nyonso bazozonga wapi? Barwandais nyonso baza na assemblée bazozonga lelo après prestation serment ya trois juge. Juge akoloba boye, nazoloba maloba ya juge ya prestation serment: urgence, urgence, flash, flash, flash. Moi, maître juge avocat Chibobilo, devant Dieu, devant la nation, devant les chefs de je prête serment comme juge de la cour. À partir d'aujourd'hui, les jeudis, je vais arrêter Kabila Rwande. Urgence, urgence. Communiqué de la présidence. Flash, flash. Numéro 6/06/7. Bar chef de. Moi, Célestin Chibobilo. À ma qualité de juge de la Cour devant Dieu, devant la nation je prête serment comme juge de la Cour et devant les chefs de l'État. Ici, j'ai dit, je vais arrêter Kabila Rwande. C'est là. Deuxième juge. Moi, juge Célestin Nyam. Je prête serment à ma qualité de juge de la Cour d'arrêter Tambo Mwamba allumé. Troisième. Moi, juge de la Cour constitutionnelle. Mouto Je prête serment à ma qualité de juge de la Cour devant. Devant Dieu, devant la nation Congo. D'arrêter Mabunda alime. Simba motema to. Beta maboko, beta maboko. Mais oza piège. Oyo okosala te wolo. Effectivement, tozobanda sikoyo nouvelle majorité nation. Lelo. Lelo eza boye, lelo ezali ke après prestation serment, majorité ya kala ekweyaka te, esali nini? Tobandi ya sika. Donc lelo ezali événement indépendance ya peuple ko. Tala, Fatshi aluka occasion oyo, alobi bokoyoka soko ngai nazali mwana ya tout premier papa ya premier docteur Anini. Bokoyoka na politike Kabila na Kinga Kati, bandeko ya Union africaine balobi omoni ndenge nini, balobi te Fatshi adribile ngai, adribile ngai ande. Okoyokola politike ere azobenga numéro ya Fatshi, soit ete soit permettre, c'est donc c'est ça le moment. Soyons calmes, bientôt cortège ya chef de l'État ezoya, baye nazokɔta na kati, bozala kimia, tokozongela bino kala mingi te. Kengo alobi boye, tere ekomi ya koyi, donc nazoya, nazokɔtana na kati, nakende kosiéger ande. À tout à l'heure. Oui, bonjour et bienvenue chers internautes. Ezaka toujours plaisir na biso kosala bino musala oyo. Comme je dis toujours que Emergence One TV toujours au service de ses abonnés, toujours au service de ses abonnés. Lelo tozali wapi? Na palais du peuple et pas wapi? Lelo ba magistrat bazali ko prêter serment na bango devant le président de la République et nous remarquons aussi que makambo etamboli mpe elobami mingi na bajournaux, elobami mingi na banzela, elobami partout na bainformation que baprésident ya deux chambres ya ensemble ya parlement bakozala absent. Alors toyebi te le pourquoi, toyebi te soki baza d'accord te na décision ya mokonzi ya mboka, toyebi te soki bakosala biso surprise pendant ya prestation ya serment ya bandeko bajuge oyo bakoprêter serment na bango lelo. Alors toyebi te vraiment ekozala ndenge nini, absence ya présidente ya Assemblée nationale mpe na ya président ya Sénat. Alors eza vraiment pasi mingi mpe soni mingi mpona bacongolais komona président de la République aza sur place eke apesi mot d'ordre, mais bato ya chambre basse na chambre haute babi ke no, bakoya te, bakorespecte na bango yango te. Toyebi te tozovivre na mboka nini. Comme Félix Antoine Tshisekedi, l'homme oyo tobengaka toujours que état de droit, état de droit, alors mutu tout faut respecter mibeko ya mokonzi ya mboka. Soki oboyi, esika ozali, sanction kolanda yo. Alors tozoyeba te lelo bakoya par surprise to bakomaintenir kaka décision na bango, papa Alexis Tambwe Mwamba na mama na biso Janine Mabunda. Yango lelo Émergence One TV toza sur terrain kolandela évolution mpe komeka mpe kosola na bandeko oyo baza sur place. Bozomona bino moko niveau mobilisation ezali. UDPS, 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 parti du peuple, UDPS, UDPS toujours debout et UDPS parti au pouvoir. Donc naza na ndeko na nga moko aza pembeni ya déjà. Ndeko na nga, mbote déjà, bonjour. Bonjour. Oui, tomoni lelo bato ebele mobilisé comme un seul homme. Président de la République abaki lelo ezalaki vraiment prestation ya serment ya bajuge. Lelo tomoni bato ebele e papa na biso Alexis Tambe Mwamba, président ya Sénat, na mama na biso Janine Mabunda babi bakoya na bango te. E yo, opinion na yo ezali ndenge nini? Avis na yo ezali ndenge nini? Naseki na question tuni ngai ya koyeba ya de bato wana mibale, mpo elakisake baza banguna ya peuple congolais déjà. Eloko ya liboso, ya mibale, baya te, etali biso te. Biso moko baélecteur tovota bango, oyo totya bango na mosala. Lokola baye te, lokola nga moko patron ya ndako na nga, lokola bana misala na nga baye te, est-ce ndako bato bakolia te? Te, faut balia. Est-ce bakolamba te? Bon, mwana mosala ata aye te, bana il faut balia. Oui, bozobanga te ke absence ya président ya Assemblée nationale na président ya Sénat ekoinfluence te vraiment décision ya mokonzi ya mboka? Nalobi tala influence nanu ya bato bavotaka bango oyo. Influence numéro 1 yango oyo etindaka ke ngai na yo tokende kotya lokoloto na biso na kati ya urne mpo na kopesa bango bavoix. Eza yo na nga nde moto opesaka bango pouvoir. Bango baya te, baboya, bandima, ekosalama ndenge. Esalama selon constitution na biso. Ok, merci vraiment ndeko pour l'intervention na yo. Tozo toujours ko continuer musala na biso, tozo continuer toujours et toyebisaki bino que lelo bana UDPS tout UDPS ezali parti ya République démocratique du Congo mobimba. Balobi bakozala toujours derrière président de la République. Bango baye awa nanu te ke po bazalaka ba partisans ya UDPS. Non, ils sont ici parce que bazo soutenir ba décision ya mokonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka aza kaka pona UDPS, azali pona ba Congolais nyonso d'une manière générale. Alors toye awa pona komeka un peu koyeba est-ce que absence ya président ya Assemblée nationale na ya Sénat ekoluka kotorpiller te lelo prestation ya serment oyo mokonzi ya mboka lelo alobi ke vouloir ou pas bakoprêter serment lelo. Yango tomoni bapapa na biso bazali awa. Mbote papa. Mbote ndeko na ngai. Kombo na yo nani papa? Kombo na ngai papa Léonard. Papa Léonard, ouais. Comme tout Congolais, tolandi na ba information que maman Janine Mabunda na papa Tambwe Mwamba bakoya te na prestation ya serment. Or baza batu minene na kati ya mboka oyo. Alors pourquoi absence na bango? Bon, ndenge olobi ke toyokaki bakoya mais absence na bango. Parce que en tant qu'individu, akozala na ba agenda caché na ye. En tant qu'individu, ça ezotalaka ye moko. Mais na ndenge ya mboka, en tant que bazali ba représentant ya ba institution mo songolo pakala. Mais quand même pour na respect en tant que mokonzi ya mboka, soki abengisi ke na kati ya magistrature oyo balingi ba prêter serment na bango. Et justice, est-ce que justice eza mutu? Eza ka moko te, justice ezali mpona mokili mobimba, mpona Congo Congolais nyonso. Mpo bayebi ke justice nde totombolaka mboka. Mais lelo tomoni ke oui, ba juge oyo chef de l'État anomaki ba prêter serment, soi-disant ba ndeko wana Janine Mabunda na Ntambwe baya te. Bon, wana ezali ça dépend ndenge bango motema. Mais selon logique, ndenge toyebeli ke ndenge constitution elobi, ba juge wana ba prêter serment devant Ntambwe Mwamba te, devant Mabunda te, ba devant chef de l'État, parce que ye nde garant de la nation de bonne constitution. Oyo ezali ba constitution nyonso. Après bango baza ba invité, comme invité nyonso na fête, so ba invité yo ozwi empêchement, elobi te ke fête ekotelema, fête ekosalama kaka. Même absence na bango, bato bakoreprésente bango bazali, mpo député nyonso azali représenté, akodebate ya Mabunda, c'est que bango so badéputé mosusu baye bakoreprésente bango kaka. Ok, merci vraiment. To continue pa papa na biso mosusu. Oui, papa Mutuna, ezali kaka quelque part wana ezali sabotage te à l'égard ya chef de l'État? Bon, koloba sabotage, namoni c'est un peu trop dur. Eza lolenge na bango. Lolenge na bango. Ah, et ce n'est pas leur premier coup. Hein, au basali. Parce que même prestation ya serment, il y a le bas juge, oh, bazalaki le 64 juges là, bayaki kaka te. Bayaki kaka te. Lelo si bazo Ils ne se sont pas présentés, bazo continuer kaka koya te. Maintenant, ce qu'il faut maintenant poser, pourquoi ils ne veulent pas se présenter? C'est ça le premier grand problème. Hein, on comprend eloko ndeko na ngai. Eloko bango bazo koboya koya ko participer na présentation oyo eza nini? Parce que ce que vous devez reconnaître aujourd'hui, que c'est la justice qui élève une nation. C'est ça. Banda kala, justice ezalaka na poche ya mutu moko, un individu qui s'appelle Joseph Kabila Kabange. Nde mutu azwaki justice na poche na ye. Mais aujourd'hui, le président de la République a libéré la justice. Justice eza na poche ya président Félix te, justice ekomi na service ya peuple congolais. Ba juge oyo ba nommé, baza ba juge ya peuple. Bazo prêter serment devant le peuple pour traquer tous les corrompus, tous les corrupteurs. Bao nyonso bayibaka misolo ya peuple. Bango baza bato fallait ba légiférer législation pour que ba renforcer justice ya biso. Mais parlement depuis banda, parlement etraita kaka dossier ya chef de l'État. Parlement eza ko juger ba acte ya chef de l'État. Bango bazoloba ke prestation ya bango eza illégale. Ils ont saisi quelle institution pour dire que prestation eza illégale? Eux-mêmes se sont constitués en cour constitutionnelle. Eux-mêmes ont interprété cette loi. Oui, Donc, merci, on comprend. papa, on comprend, papa. Mais est-ce que nous pouvons dire que famille politique na bango eza ko influencer bango te? Mais ils ont fait une déclaration ouverte, tout le monde ont suivi ça. Balobi FCC alobi to se présenter te. Toya te parce que FCC apekisi biso toya. Ils ont même interdit ba député na bango même ba. Ba expliquer na ba député na bango. Wana toye ko comprendre que baza ba président ya parlement na ya sénat ya fantaisie. Parce que baza ko représenter peuple te, baza représenter FCC. Pourquoi bako obéir na ordre ya FCC? Que ba obéir Na ordre ya mibeko, parce que mibeko ya mboka nde elobi bainstaure bango. Parce que aujourd'hui, et moi, et vous, et Félix, notre autorité morale, c'est la loi du pays. Loi nde autorité morale. Mais eux, ils viennent piétiner cette loi parce que un regroupement politique ezopesa ordre de ne plus participer à ces événements. C'est une main noire oyo nde ezodirige mboka oyo, ebanda kodirige mboka oyo. Maintenant, je vous dis que c'est la fin de la récréation. Récréation esili. Yango omoni biso peuple toye ebele mpo to accompagner justice na biso, parce que justice oyo eza justice ya peuple. Pourquoi peuple aye? Parce que bayibaka mbongo ya l'État. Or mbongo ya l'État ezalaka poche ya peuple. Ntango ozoyiba mbongo ya l'État, ozoyiba mbongo ya poche ya peuple. Moyen bafuta baenseignant eza te, moyen bafuta bapolicier eza te, bamilitaire baza te, bazoloba mbongo eza te. Mais mbongo ezokende wapi? Baexonération, baentreprise ebele etondi kaka bato FCC balingi basanction te. Yango omoni bajuge bauti koloba yango clairement ke na assemblée na bango ya bajuge bazovote loi: ozala na humilité, ozala na humilité te, soki oyibi mbongo ya peuple, bakotia yo maboko. Yango omoni biliele bikoki, bamiyibi basi babandi deja kolela. Yango omoni moyen baya eza te. Oui, merci, merci vraiment, papa. Et une dernière question ezali boye. Admettons que papa Alexis Tambwe Mwamba na mama na biso Jeanine Mabunda batemi liboso na yo, os'adresse na bango, yo oyolobela bango nini? Eloko na kos'adresse na bango: on ne peut pas servir deux maîtres à la fois. Oservir peuple, oservir FCC, bochoisir nini? Soki bolingi koservir FCC, bodémissionner na assemblée, parce que assemblée oyo eza ya peuple. Yango moni biso bapeuple toye. Soki baza kocontinue na babizeti na bango wana, bakosiége lisusu te. Yango toyebi, c'est la fin de la récréation. Biso moko peuple, nous allons nous prendre en charge, nous allons faire valoir nos droits, parce que oyoki déjà dossier ya Minembwe, basali bavote, bainvestir ba bourgmestre illégalement na loi oyo eyebani mpe te. Bakoma kotâtonner oyo ministre Matata Mponyo oyo Tshibala, mais tozo comprendre te. Le président de la République asazwaki déjà décision, annulaki mbala moko. Justement, soki président annulaki yango, parce que eza conforme na loi te ya mboka. Mais eloko epusaki président asuspendre yango ya nini? Ayokaki peuple. Peuple yango moko base soulever, balakisi ke baza souverain. Bayeba ke omoni deja awa, soki otali bena bilili, peuple eza ebele mpe bazoya, elingi kolakisa ke peuple arécupéré eloko na ye. Président oyo aza président amitié ye moko te, aza président ya peuple, mpo biso moko nde totiaki ye wana, azoservir peuple. Bajuge oyo baza bajuge ya biso, yango toyei koaccompagner bango. Ntango bazosilisa, tozokende kotika bango na cour ya cassation, mpo makambo ya mboka oyo, tokozala na budget même ya 100 milliards na mboka na biso. Soki bajuge basali kaka mosala na bango, miyibi oyo nyonso batie baentreprise fictif, baagent fictif, soki kaka bakangi bango, nayebi si yo ke budget na biso ekozala au-delà ya 100 milliards. Yango toza na posa justice, parce que Bible elobaka: c'est la justice qui élève une nation. Yango il faut totombola justice na biso, mpo budget na mboka na biso ekoma 100 milliards, eza badia ba 10 milliards te. Merci, mwana mboka, merci. Wana boyeti kolanda bandeko bacongolais baoyo pene bazalaka na souci ya mboka na bango. Ah, ezaka mama UDPS te, c'est pour tous les Congolais. Oza wapi partout, oza awa mpona kodéfendre intérêt ya mboka na yo. Alors lelo tozo continuer toujours mosala na biso. Toyebisa bino ke Émergence One TV na service ya baabonné na ye, tozo continuer toujours. Ebele ya peuple, ebele ya population baza awa parce que tolelaka kaka état de droit. Mais si quelqu'un prend un état de droit, alingi asala investiture mpona bamagistrat pour que makambo ya justice ekende dans le bon sens, pourquoi refuser? Ngai namoni yango. C'est ça la majorité parlementaire. Biso comme toza esika tozo représente, ezala Mabunda, ezala Tambwe Mwamba, biso nde peuple. Peuple d'abord, c'est nous. Comme tosoutenir chef de l'État, yango wana toye mpo tolakisa population, tolakisa na bamboka mosusu ke tolingi Fatshi awumela na mboka na biso, amemela biso changement. En tout cas, boyei bolamu. Souci na biso ezali balanda idéologie ya chef de l'État. Chef de l'État azoprône justice oyo euti epa Nzambe. Alingi justice ezala juste mpe égale. Alors tokosenga na bango ndenge bazokɔta wana, biso population, souci na biso ezali justice esala mosala, elandela na bato ya kala. Koko liboso ezalaki tolérance ezalaki te, mais sikoyo tolingi tolérance zéro ezala, justice elandela, esala mosala mpo liboso mboka na biso ekende liboso. Mpo lelo oyo mboka ekende liboso. Tosepeli ndenge Nzambe atindeli biso Felix, aza lokola Moïse aye kobimisa biso na Egypte. Tokomi justice na mboka, tokomi atuka. Nzambe abatela ye, apesa ye makasi, tozala komona ye na misala azosala. Non, tozo continuer toujours mosala na biso. Toza na Palais du Peuple lokola Bacongolais, tout na souci ya évolution mpe ya développement ya Congo. Yango bomoni présence na biso awa. E na loboko nanga mobali, naza na papa, akoki kose présenter. Bonjour papa. Bonjour. Oui, kombo nani papa? José Ange Maël Ben. Oui, papa José, tomoni lelo Bacongolais mobilisé comme un seul homme. Combattant UDPS. Combattant. Oui, tomoni lelo Bacongolais mobilisé comme un seul homme derrière le président Fatshi Béton. Et ça vraiment nini présence ya Bacongolais surtout lelo? Non, Bacongolais baye mpona koentériner la Kabylie. On va mettre fin avec la Kabylie. Oui. Et il y a aujourd'hui prestation de serment de trois juges au président nommé qui bazo prêter serment devant le garant de la nation, chef de l'État. Mais nous remarquons peut-être que absence, il y a deux chambres, président du Sénat, na président de l'Assemblée nationale, absence na bango eko influencer vraiment te na prestation de serment ya lelo? Non, ça va pas influencer parce que les juges vont prêter serment devant le président qui prend acte. Les deux, ce ne sont que des représentants. Il y a pas bureau, mais les représentants seront là, élus par le peuple congolais. Alors bon, bah, bandeko badéputé ya FCC, bango mpe babi bakozala te lere ekomi bino na matoi. C'est une contradiction. Des députés seront là parce qu'ils étaient élus par le peuple congolais. Badéputé ya FCC bango bakozala? J'ai dit ils seront là, vous verrez, les députés ya FCC bakozala wana. Il y a quelques nombres, bato moko baokima parce que baokendeka na mingi te. Oui, merci vraiment. Alors esengo na yo eza ndenge nini par rapport ya prestation ya serment ya lelo? Ya lelo, esengo na nga parce que le président asala mosala na ye et le peuple se retrouve na oyo nyonso président asala. Et c'est pour ça que toye, nous sommes dans la joie parce que le président est là et nous sommes venus pour appuyer notre président pour que au juste au Congo qu'il y ait instauration d'un état de droit. C'est ça l'état de droit, la justice. La justice. Maintenant, oh, adresser un peu quelques mots pour les Congolais oyo baza na bandako, oyo baza libanda ya mboka, par rapport ya journée ya lelo na événement ya lelo. Mpo na lelo, bandeko na biso ya libanda, esengo eza na Kinshasa awa. Botala yango ta na bilili awa, mokonzi ya mboka aosangisa peuple congolais mobimba parce que c'est lui le symbole de l'unité congolaise. Et abengi le trois juges oyo anomaki, bazoya prêter serment pour que tofandisa la cour constitutionnelle biso normalement ndenge esengeli kozala. Mpona biso bana Kine, boya so ebele, toana tokoki te, toya so ebele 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 ebele. C'est ça l'ambiance ici. Il fallait ozala mpona biloko oyo. Fatshi béton, béton, béton divin. Ok, merci vraiment, monsieur. Merci à vous. Oui. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Émergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakwikila par rapport à évangile.